Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, nous soit des shows Denar TV, merci Naba au Balandi des shows Denar TV. Tout est partagé ensemble, kakandin te so, la ranabino, papa, maman, Simba, Nabokebi. Nazan li solo moko, maman nabi soa bengana des shows Denar TV, maman lobi des shows beta li solo pe sa conseil na communauté. Quel est le problème? Zala broncher, tole ki na détail. Mais avant tout le kanaba détail nabiso, tous invités au pays Sabambote Nabiso na sponsor officiel ya Desho Denar TV ngo yango la godé maman na sisina de yo Paris défense et ça la yo bien côté aux amis mais pourquoi pas topé ça pe bambote na balandinyo soit Desho Denar TV c'est-à-dire ba o nyonso balanda ka masolo a Desho Denar TV bambote na bino journée et la mokati ya mabota na bino bon weekend tobe tali solo. Maman a biso abenga maman lobi de show beta li solo pe sa conseil. Nabi ke li solo oyo e kozala difficile pa ba misus e kozala pe facile pa ba misus. Mutuna mutana ndenge ya conserve ka ba problème na ye. Mutazo conserve ba problème na ndenge ya mona ke no nga par rapport à ça na okoke na ngobo nga par rapport à ça na okoke na ngobo yango na lobi li solo oyo. Mutum so ko mona ngo difficile pa musu pe kozala facile. Mais les solos tozo betango anonymes parce que za li solo moko très délicate. Yon olinga olandanga très bien. Maman na biso abi des choses beta li solo anonymes, c'est-à-dire to kotanga kombote, to kotanga payité, mais yo bénéficier ga na li solo oyo. Ce qui au moni za bien pour na yo surmonter les problèmes. Ce qui pesa bien te otiki. To lo ba masolo nyo su to beta ga ya bien sala nini. Zwa ya mabesa nini, bwaka, to beta li solo. Maman abi de show, to deplasaka, to outi Kinshasa, to kendagi quelque part. To zo vivre na sima mikolo, to mona ike non, to beng sa petit frère na biso atikala ki na Kinshasa, ayako vivre na biso esika moko kote to zalaki. Bref, maman basangi sa e bambongo na bango, ndenye babima, babeng si petit frère na bango, alanda bango esika bongo bandaye ko vivre. Mais petit frère na Kinshasa, akomagi deja na fiancé. Azaki na fiancé na ye, atiki fiancé na Kinshasa, alandi ba grande sœur esika ba bengisa ki ye. Petit frère alakaki mwasi na ye na Kinshasa, zala tranquille, nga na ke esika ba grande sœur ba benginga, soki nzamba sungi, na ko bunda na façon tout, o landanga, esika nga na ke yi. Bref, mobali a voyajaki, atiki mwasi na Kinshasa. Chose grave, mwasi kota atika la ye na Kinshasa, azui chéri mususu. Babando vivre na chéri moussous, car a nenge zalara ki makangout. Te ben onka bon opposa ide yana fiancé, ozui chéri, wana makangout. Abandi ko vivre na chéri moussous na niveau à Kinshasa, abosani ke mobali a tikiye zelanga na zo ben so na sima mikolo. Bref, mobali kota kenda kinzamba pamboli na sima bamboula, mbongo e monani po abeng sa mwasi na ye, alanda ye kote ya voyage a ki. Bref, mobali a tindi mbongo voyage, mwasi pa sali ba démarche nyons. Chose grave. Moi si ndenga bande ko vivre na chéri msu na sima. Moi si akoma ina zem. Zem ezaki presque ya ba semaine. Voyage pe eye. Yaya oyebi na vi diable a kombata mtu makasi. Yango moi na vi patience paye mieux. La patience paye. Faut ko zaka na esprit ya ko zela. Faut ko zela ka. Diable a sala ka tang ba ebisi yo zela. O ko ko zela te tang ka ke ko bebisa. Tango ko bebisa omoni ba monzela na we fungwami. Mwasi tango mobali atika ki azela ye, mwasi atika li ko bimana mibali misusu. Juste azo koma na pembeni ya voyage, ayeko koma na zemi ya mobali misusu na Kinshasa. Bref, mwasi a voyage na zemi wana. Aye na ngwe sika mobali azalaki. Mwasi tango aye na zemi na ye kuna esika landaye mobali, mwasi ayebisa ki mobali deja dès le départ. Kenenge na ye awa, Naza, nazem, quelques mois après, un mois, deux mois, moi, c'est à qui koyeb sa mobile na e vérité, ke nenge naza, wa, naza, nazem. Mais landa li solo, oye ba nenge ni mobile a yeba yi ke moi si, aza a ki nazem.
landa li solo oye ba ndenge nini ba ndeko wa mobali ba yebaki ke mwasi ayaki na zemi sika bazali landa li solo mwasi alongwe na pana biso na RDC alandi mobali zoka kote mwasi akendaki aye na zemi ya ba semaine mama na biso alobi de show tango mwasi wana yaki biso toza basi toyebaka soki mwasi aza na zemi oyebi probleme ya zemi wana ya mystère caché o nzamba pesaka basi experience wana mwasi ata comment dirais-je ba mama soko za na zemi ata ya ba semaine ata ya ba sanza mama za kana possibilité ya koyeba déjà en avance avant que papa yeba même attendre to ando kula na ba famille soki ba pesi nde kwa mwasi zemi mama yeba ango liboso mais papa ki diba o suka papa zo yeba 4 mois après 6 mois après mais mama yeba déjà na ba semaine na ba sanza ki mwana nga mwasi aza na zemi mama na biso abi de show tangu mwana mwasi wana ya ki semeki na biso tangu auti Kinshasa ye tu santaki ke semeki ya za na zemi mais chose grave 7 mois après mwasi aboti 7 mois après mwasi aboti mirmir e bimaki entre bango batali bo loko leza ko botana liboso ndenge bato ba opesa conseil e ko za la pe normal pour mwasi ko botali liboso za ka 7 mois et tiens qui moi va murmurer na famille maman na biso abi des choses biso to douta ki nango déjà mais mobali a boya ki kondima oh mobali a boya ki kondima te moi sina mobali na ndako ba yeba ki déjà moi si a yebisa ki mobali ne vérité ke ne na za wana ya ki na zemi na banga ki kolongola zemi wana comme na okai ko kufa ou bien okai ko bebisa voyage de toute façon na kokai te na longola mwana na libumu yango na ya ki na zemi sika yoza oye bako décider soko ndimanga na zemi o gardenga soko ndimanga na zemi te ozongisanga yango mwasi ayaki na zemi na ye mais mobali na bolingo ya mwasi na ye mobali andimaki zemi wana a couvrir mwasi na ye na ndenge mwasi ayaki kobota na 7 mois 7 mois o mwasi abota na ngwe zaki 7 mois te mwasi abota ki na basanza normal mais du fait que zaki lokwa zemi na ye ya liboso o te o moni zemi ya liboso pe za rabongo moi boulou ye ke salama ineti na famille bon du fait que mobali azaki conscient asia sola ki na mwasi mobali achaki famille na ye en bouche b ayebisaki bango non biloko ane za bien te botika oloba ndenge wana mwana za yanga en même temps mobali ayebaki ke mwana za ya yete mwasi aye na zemi auti nango Kinshasa na soni wana yango mobali andimaki a garder silence na bolingo ya mwasi na soni papa garda ki silence a garda ki mwasi na zemi. Bref, moi c'est yaki kobota. Moi c'est aboti bazo continuer ko vivre. Mais chose grave, yango moni bolingo, yaya, makambo moi sina mobali bakota raté. Bitumba ya moi sina mobali bakota raté, voir ba émission auto sala. Voir ma solo auto betara. Biso toza ba juge té. Biso to juge raté, to kata rapé likambuté. Biso to beta aka li solo. Oya malamu ozui ya mabesa nini? Bwaka bandeko bayaka ka kosenga conseil yo pesa e conseil yemo kokolo likambo nda ko yeba ko zwa décision finale ça dire attendre tu yaka na ba conseil aline nde ko obenga bi de choses sengela nga conseil conseil na biso nde ko za la décision pour na yete yenda ko décider na nyonso o biso tolobaka ya mala mosa nini ozui ya mabio sa nini obwaki mama lo bi de choses nzoka mobali pa yebaka na ye ke mwasi ayaka na zemi bayokana ka bango mbale yango mama lobi de show na bolingo il faut ko surmonter les problèmes bayaki ko swa na mwasi na mobali tango ba swani mobali akomaki au bout de sa colère mobali ayeko bimisa vérité abengi ba grande sœur na ye avandi si bango ndenga ayaka wana ayaka na zemi mwana ya botaki wana aza mwana na ngate bon bébé tiao masolo ebandi ao bon bébé ti biswa na ebandi makofi ebetami batu ba panzani balobi omoni to yebisaka yo to yebaka deja yaki na zemi obika ba mama to yebaki deja yaki na zemi si yo ndima ko lobai mwana na mobali abi non mwasi ayebisa nga vérité tango akomaki 2 mois après ayebisa inga ki azana zemi ayaki na zemi azwa ki zemi a partir a Kinshasa abangaki kolongola zemi yango ayaki soki na kondima ina zemi na garde so na ndime na zemi te na zongi sae yango na garda ki di fait ke na mona ki asi akomi aza mwasi na linga ki esala inga pasi bien ke yaki na zemi abatu ya mutu mususu na garda ki yango etikala ki secret yanga na ye
Yoka, na fungoli parenthèse rapidement pour comprendre. Oyebi na ba problème aboye. Ya toza mingite. Ya on tobi li solo yo. Eza très délicate. Ya on mama lobi de show beta bolingwa mwa sina mobali ba kota raté. Ya ya yo mesana ko kota bolingwa batu. Yo chaka songi songi na bolingwa batu landa pe li solo eza très important. Ouais. C'est-à-dire ya ya bolingwa mwa sina mobali. Ya ya ba kota raté ko yo tie maloba na kati. Lobi omoni bango ensemble yo bimindoki. Bolingwa mwa sina mobali ba kota raté le loba swani ba bundi ba zokisani. Yo yo tie maloba hey, lokola zokisi yo sala ye boye, sala boye funda boye kende boye. Lobi okomona bango ensemble yo ko bimandoki. Okokima okokasu ko visiter bango te. Okokima okokasu ko yana nda kuna bango te po yo linga ki ba kabwana. Ya ya bolingo ba kota ka te. Na kangi parenthèse tobe tobe tali solo. Landa siko oyoka pourquoi na lobi ndengo wana. Mama lobi de show ton ka mobali eko yebisa biso bongo mwana kolie. Mwana komagi deja na 5 ans. Wana baboti nan te. Mwana kaka ya liboso ya ki na ye wana aboti. Baiba yike mwana ndeko na bango. Yebika mwana ndeko na bino abota mi basombe la ebila. Mbaba nini bakado tusa. Mena mitema ba yane ya mwasi ba ezitaki. Me lokwa mobali ya lobaki teza mwana nanga. Bango pe batika ki ba konsidere. Mena suka tango baswa nina mwasi mobali ya bimisi sekri. Mwana za yangate. Bitumba. Mama lobi eyoma. Ba sandrumane nandenge asuka sandrumande sandruma. Webi sandruma. Epaka. Eyoma ba bunda. Yeba mwasi ya zaipase ya sali konesansa. Yeba enpena batu msusu. Bo voilà. Le fait que ba bengana ki mobali ya bengi batu ba yena nda kupuwa loba. Lobi lobo so ba ndekone ya mwasi. Bitumba ba bambani banzungu. Ba lutu. Ba nzeta fufwe betani. Liba le kufa ika kawana. Ba swani, ba fingi mwasi. Kumba biloko na yo, ba bengi, comment dirais-je. Tante ya mwasi pa zaki na mboka wana ba zali, ba benga ki epe a ye. Ba bi kumba mwana, bino bo sa anini, bo kende ma kofye betami ba panzani. Ya ya chose grave. Bo lingwa batu ba kota rate. Ti ba benga na ki mwasi, ya ngo mwoni ba koler mwususu, foro kebara. Ya yo koko mana kanda moko boy, avant ozwa decision, mituna mille fois. Avant o décider, avant o boya mwasi, avant o bengana mwasi, yaya mituna mille fois. Voilà pourquoi tu obéta li solo. Avant o sala li kambu songolo, mituna mille fois. Est-ce que o kuzonga li susute? C'est ça. A ozo luka o bengana mwasi nandako. Est-ce que o kuzongele li susute? A ozo luka o bengana mubali nandako. O kuzongele li susute? A ozo luka o dévoile, est-ce que ko sala chita simate? Li solo yango to bandi siko, landa li solo yoka. Yaya après avoir batu ba bundi, ba fingani, sandru manandako, ba nzeta fufu etamboli ba lutu, ba betani ba nzungu na ba sani. Bokumba mwana bino bokene, bozo na mwana bino bokene. Ba bengani mwasi akumbani na mwana na ye, asaye nini? Ba keina bandeko na ye, o basala ki ba connaissance, ba tante na ye, o ye pa ya kokuta na peyi wana. Abu, pe sa réponse. Pia, libale kufi. Nzoka libale kufa ki mobali asala ki biloko na se ya kanda. Ya ya kande za mopaya. Kande za mopaya, yango na tuni bwe na emisyon na bandeli ya kotuno bwe. Avant o sala likambo, mituna mil fwa ya ya. Avant o bengana mwasi na ndako, mituna mil fwa. Avant o bengana mobali nanda ku mituna mille fois ya ya bolingwa batu bakota kate bolingwa mwasi na mobali bakota kate bolingwe bandara na batu mibale esukara na batu mibale c'est ça bolingwa msoko tu yom tokutanisa ki bango me bakotia yo ekar ba tie yo a l'ekar ba fini au bouton me bango batikali c'est ça ça dit mwasi na mobali tango balingana ka ya ya faut faire attention to betali solo. Maman a bu sa bille de chaud, to panzani. Et ça la qui passe, moi na koli, zemi a moutou moussous. Nde kon a bu sa moubali, an dima zemi a moutou. Ya on a bi yaya bilo ka boye, ni teme kese, ni zana ba minsous ba ndima rango, ba minsous ba ndima rate. Te bi baka boye, zana ba foye bele. Ba se bele, ba yana ba zemi mi bali ba ndima. Hein? Moutou na mouta yana moute mana. Et donc, c'est ça, nzamba, ça la bi so yako kesana. Mi teme ape, e kesana. Bref, ba ye ko panzana. Na sima mikolo, moi si akende, une année après, mobile lando kendo landa mwasi na kuzu. Basi ba panza bango, mwasi akenda.
ake pa bande kunai akenda kufanda kuna na mwana une année après mobele abandi kolanda mwasi abandi kolanda isu mwasi abandi kozongela mwasi na ye yaona ebiso ya mambo bolingo bakota rate ke ba yo mtogenda okota mambo bolingo abatu yaya erreur tika bango bale basisa ndenge balingana tika basisa ndenge bakutana makamu mwasi na mobali balubaka na chambre na butu ngana oto zala rate yango na keba kokota mambo bolingo. Bref, mobile bandi ko zongela mwasi soupçon bandi ko ya pa ba grand terre na ye. Maman na biso abi de show to komo ka ba soupçon. Ndeko na biso bandi ko landa esusu mwasi wana. Azo lande na kuzu sima ya basanza une année après na lobby. Quelques mois encore plus, mwasi ko koma na zeme. Oh de show, we bizeme yanan. Yale ki na bangwa mobile, zeme ya mobile na ye. Mwana liboso aza ya yeta ya ki ne na zeme. Ba bengani epo ya ki na zemi verite bimi mobali ya bimisi verite na kanda yango keba ya kanda msusu ya kaka apona ko détruire résonaka 1000 fois avant sala likambo résonaka 1000 fois avant ozwa décision tuna kananu liboso ya ko sala likambo ho mwano yo banga kape makambo ro ro wemi nzembo ande ba yembaka mitunaka yaya mitunaka avant ko sala likambo. Mobali azongeli kolanda mwasi une année plus tard bandi kolanda mwasi quelques mois après ache mwasi zemi. Yaya obengana ki mwasi na se akanda obimisa ki vérité, obimisi secret ya ndako. Yaya, il y a d'autres secrets esenga ka te bima. Soki se bimi, se kozonga esu simate. Ba secret bo esoko bimisi yango simozongi sima. Ezo ndiye mbo ale bisanza. Oke muntu ali ara bisanza na ete. Yango mema kamsu yaya surmonter ango ko bimisa te tike tika la ra bongo soko ebi ko zonga sima eza ba problème su soko bimisa ke kende libela ko zonga su sima te mais o mobali ya bimisa ki secret ya mwasi alobi mwana yanga te tango yaki ba comment dire je ne bwande ko lobane za la ki vrai nga monde mobali na boyaki ko loba mais ayebisa ki nga yaki na zemi ya mtu msusu. Bref kuna zongela mwasi ache mwasi zemi na sima nango azongisi mwasi na ye na ndako. Zemi ebotami baboti mwana liboso. Bazongi susu esika moko. Me bapanzana ki na makofi. Yebika bandekwa basi ndenge bazalaka eyoma. Lokwa pe abotaki mwana na to ebayiki azayi mwana biso te akosaki eyoma. Mama abi de choto tikala na soni. E koma soni na koke na ndako wana di fete kaki azale ki na biso ya mobali. Toza na shuate. Me koma soni. Koya na ndako wana e koma soni. Kota la ndenge to beta ka mwana mwasi wana. Kota la fason to bengana ka ye. Ndenge to finga ye. Ndenge to bambana balutu na ba fami na bango. To bambana banzete. Me lelo ndeko na biso ya mobali. Azana mwasi wana na ndako. Bakomi na bana 4. Oya liboso yaka na zemi ya mibale ya ndeko na bango ya mobali. Ya misatu ya ndeko na bango. 4e enfant ya ndeko na bango. Lelo bazanda kumoko soni. Mama lobi de cho soni. Me niveau to beba na kana bango. Suka na sandruma. Mama lobi de cho tango baboti mwana mibale. Sa konte oya ya utayine Kinshasa. Bayeko bote ya mibale basali mariage. Ya voile. Si 3e enfant bayeko bote ya mariage. Bayeko sala mariage. Voile mobali abali mwasi na ye ya kafu anona musapio kesa réponse anona musapio wo bavanda mariage bavanda lelo 4 enfants ya liboso utaka Kinshasa misat o ya bango mibale na mwana ana ya Kinshasa nyoso bakota na famille ba adopta ye bavanda silence okondimate ke bapanzanaka o façon bapanzanelaka mama abi de show. Et quand on simba et sous tout le monde a les lundes qu'on a bu soit quand on bat la moisi wana bah vendi yakato vendre te mais à balier mariage à la tissier à nous à la tissier voile à la tissier à nous les lo bazana 4 enfants nanda kumoko 4 ya liboso a utara na en azem misato baboti bango wana yango mama lobi de show beta. Et ça n'a pas de problème, Moussous, Lukaka ko garde en oyo moko. Ça sert à rien, oye bisabato, après lobby yo zongi sima. Yaya soko ebi koko zonga sima, ko lobate, tika mwe tika anamute manayo. C'est ça aussi le problème. Po ba erreur, Moussous, to sala ratoye ba rate. Yaya ou mama lobby de show, beta bolingwa batu bako takate. Biso to zana problème, oye le ki na fami, to beba na ki na ndenge mabe, mena minute yo petit frère na biso abali mwa sinaye, alati sa ye voile,
à l'atissier à nous, bah comme il y a bana misato plus ou à Kinshasa 4. Mais ou à Kinshasa à Outara Libanda, moi si à Yebisara Mobali na arrivé na ye ke na zana zem. Mobali a bombara moi si, mais secret ko bi manase à Kanda, yango tolobi ya ya kebara na Kanda moussus. Kebara na Kanda moussus yango batu baboma batu. Mabala msu ekufa na se akanda, ba problem msu ba decision msu stozoa na se akanda, eza biente ya ya. Soko ebi ke ko zonga na esika wana, ko loba mabete, garde kanda na yo kende. Pesa tan na tan, ko wele la ko lobate, ko wele la ko fingate, ko wele la ko devoilete, c'est vraiment une erreur. Yon mama na biso abi de show beta, na pesio li solo par rapport ya masolo na onde na landi na sepeli obeta pe wana. Me lo ni mama linga lo banakati toye ba ko surmonter ba problème entre nous. Eza na ba problème sou suyaya ifo ye baka ko supporte ango yo moko. Na vi soko si osanzi ko zonga si mate. Mais sauf que ces derniers a zongi si ma. Yango tolobi moutuna moutana moute manaye. Me na minuto aza na bana misat moko ya yete. Mwa se aibi papa mwana. Papa mwana tika na Kinshasa. Et sali ma wapas. Na soni la patience. Tolobeli patience yaya. Tolobeli likamba ko surmonter ba problème. Tolobeli likamba décision sous la colère. Yaya ko zwa kamokano na kandate inerer. Soko ebi ke moutou an oza na epo sa. Koloba mabe na ete. Bomba mabe na epo oza na posa na e. Soko moni goza na posa na ete loba. Metano ko loba ko lukato sa la rekil. Ego sa la son. Ego sa la mawa. Yango mama lobi de show beta li solo wana e ko aide bande ko ba me ka o comprendre li kamba mwa sina mobali ba kota rati le loto tikala na soni e komanso o ke kuno zo seka ka atiko seka me bifinga o to fingana ka eza na mitema evandi mwana mwasi wana za seme ki na biso me alimbisi biso me na mutema na ya yebi ndenge to finga ye alimbisi biso ma yebi ndenge to beta ye po bimananda kwa ndeko na biso. C'est ça. Ça dit ndé kuna bango mobali ya simbisi bango touche or kaza ki na posa mwasi azwaka kaka décision na kanda ya mo mama lobi de show beta li solo décision bazwara na kanda te libala bato bakota raté bolingweza ka ya bato yo mi balé mwasi na mobali ya ya keba yo mtogenda ko tia songi songi po za ya na yo olinga kabo ya mwasi na ye ah keba yo kenda kocha songi songi na leki nwa mobali po kabo ana mobali na ye. Ah, oya zana matu ya koyoka sa nini? Oyoki ya ya balala abango mbale likola mbeti. O balobaka na butu, yo za akate. Yo kuta na anabango na moime na butu, yo za akate bazala abango mi bale. Keba na songi songi, keba na bilobela na bakupla batu, keba na bisala sala, bazwaka kanda, en fait, bazwaka mokano na kanda te. Voilà, o tuenga tolo bango wana, na ebi keko sunga mtu moko quelque part. Yaya keba ozwa décision na kanda lobio koluko zonga sima porte bakanga. Merci beaucoup benga de show de Denard TV na basije a bien o ekomelio komela ba misusite numéro nanga ngwana gravé na WhatsApp appel même numéro WhatsApp même numéro soko tanga ba alboso n'hésitez pas s'abonner sur notre chaîne de show de Denard TV ta la réalité le plus important yaya partager votre émission pesa bande komsusu batala yaya likamba mwasi na mobali bako tarate. Mwa sina mobali ba suki sa rabango mbali. O mama kota ka mama keba. Mwa anwa wako sali so soni na miso abo kilo. O te papa kokota te. O te yaya kokota te. Donc voilà nyo sotolobi na katia emission. Tike la biso ka commentaire. Ba commentaire na minu yko za anini par rapport a histoire oyu. Na lobi bien mutu na mutu ana mute mane. Pa mutu mususu. E histoire abo yko zonga si mate me. Nzamba sala mutu na ndenge na ye. Yango to beti histoire anonyme po e deranger quelque part te. Balobiga to beta po mutu moko pe a comprendre que zana batu bandimaka makamu susu o yo kiko ndima te. Voilà yango to beti yango mama lobi de choto tikala na soni nde konabiso a bala mwasi baboti bana misatu plus ya Kinshasa 4 a latisye anneau de mariage a lati mwasi voile lelo bazanda kumoko esali bien po na bango esali mawa passe. Na soni po na mama na biso po bayaki ko panza libala. Libala mwasi na mobali ba panza rate tika bango moko ba panza na yo ko panza bango te. O tuenga to lubango wana. Merci beaucoup partager votre émission et abo partager ma solo a noko abana. Partager ma solo a noko de show, partager ma solo a de show de Denard TV to partager kayaya et faire partage na zozu la bino ba histoire. Pesa bande ko msusu ba tala, pesa connaissance na yo bwaka na WhatsApp Messenger. Partout, merci beaucoup
aimer commenter que ça la bien et Zala qui a bino humble serviteur l'homme de bonne foi Zala branché ba émission Zakoya puis à réponse ciao.